Boyebi. Est-ce que Boyebi que Naba ADF Wana? ADF Bozoyoka. Oyo Ezalaka, c'est vrai au départ, mouvement Moko Ougandais. Et Banda Kala, Tangwa Idi Amin. Ce qui n'a ébissi bino que na 4 Yuana. Même ba Congolais Bazali. Est-ce que Bokondi Mangai? Alors, batika ko manipule bato. Batika ko manipule banamboka. Bako sabango ke biso tozali ba complice ya ba Rwandais, ba complice ya ba Ougandais, poto bomamboka na biso. Ezali lokuta. Et loko wana ezali œuvre ya ba Congolais bango moko, ba Congolais oya mitema mabe. Ba Congolais oyo toko sukisa complètement na mokolo ezali koya. Ba kosa bino te bana mboka likambo ya Beni ezali likambo ya agression étrangère te. Ezali likambo ya likopa. Likopa ya batoyo bazana motema mabe. Oyo baningaka Congo na ba Congolais te. Ba kamati bazako profiter na désordre wana. Basala ka oya bango ba fer basaka trafic ya ba minéré basaka trafic ya ba produits agricoles le quoi ba cacao donc ezali vraiment toute une organisation mafieuse ezana sima ya eloko wana ba bengi ADF akambo ya mobulu ya bitumba ya koboma ba Congolais et ko sila yes banda lelo yo chef d'état major général. Na lingi koyoka te ke ozongi Kinshasa soki bitumba wana esilite. Kamata mapinga, kamata quartier général na yo kende kotia yango bena beni. Na yoka ke bana mboka babandi kozwa moke moke ba territoire nyonso oyo esika banguna bazali. Tango tolobi yango banguna babandi kokoma koloba o voilà armée na biso ezoboma Kabila moto aza na sima Félix aza étiquette yende aza koboma alinga kabola Congo makambo ebele ebele papa tango sikoyo armée na biso abandi mosala na ye emonani mosala elongo bami yabo yako anéantir ko silisa makasi ya banguna nyonso wana yes langage changé et komi o nous sommes fardesse fardesse wana bozagolo bake ya Kabila Kabila zoti na boma fardesse wana bozagolo bake étiquette Félix Azane lo ko lo bakuna te bokomi lelo fardesse. Mais beaucoup mis à penda ya solo muto a pesi ndingi sa wana. Surtout bino bande konabiso ya FCC. Na yebi ke ba signé sa bino ba papier ndenge boza wana. Kwete. Boyoka. Na yebi ke ba signé sa bino ba papier na bino ba démission déjà. Eza déjà signé. Soki boye bien monté. Mais na lobi awa. To eko sale la mboka. Awa tozali famille. Et Sengeli, to Simbana, to Kende et Longo. Yes. Et jusqu'à maintenant, na koki koko sa te, na mona ata ministre mokote, ko bandana ye moko premier ministre, ti na ministre Asuka, oyo atelemela, mokano nanga yoana. Nango wana na lobi. Oyo a polanda, ni beko nangata prefera nando ya famille politique na ye, kombo na ye, bikuru. Soki azali ministre oyo ngai na nomaki kombo na ye Big Rouge bakomi koyimayima naza koyoka yango bakomi kopesa biso ba intention oyo toza nango te balobi soki mbula moko ekoki président le quoi constitution et lobby a ko dissoudre assemblée nationale mais quand lobby ce qui la dissoudre assemblée nationale ça veut dire que crise est kotina mboka
Donc, na koki ko dissoudre l'Assemblée nationale te, tant que crise est alité. Mais ce qui bo pousse ngai na crise, ce qui na komo mona que mission nga na yeli na moto ya mboka, ya ko sale la peuple na ngai. Bo komi ko bebisa yango. Suka suka nini? Qui bo pousse ngai na crise, ce qui na komo mona que mission nga na yeli na moto ya mboka. Yako sale la peuple nangai. Bokomi ko bebisa yango. Suka suka nini? Voilà. Ezali ko boma mboka na biso. Boyokani ezali te kati na bakongole. Koinana na kokosela na makambo. Chaque fois que toko banda ko raisonner ndenge wana toko yokana te. Bakamati ba manipulé bana mboka Congo o baza musika na diaspora ba kosi bango biloko a lokuta ke biso to lingi to teka mboka mais soki to teki mboka wana bana to boti na bana na bango ba koyasi mabakoko na bakoko loko na biso ba ko vivre wapi biso to sala bitumba oyo pote un jour to longa tokoti sa démocratie na mboka na biso. Yes. Ba Congolais nyonso bakoka kozonga na Congo. Yes. Basale la Congo mosala. Yes. To sala bitumba oyo pona ko trahir mboka te. Ba oyo bazali kobenga biso ba traître lelo. Lobi tango tozalaka ko combattre bango si bazalaka ko boma biso. Le Congo là que je dirige ne sera jamais du tout balkanisé.